tango mosusu ta ekoki mais circonstance nanu ekoki te. Alléluia. Veut dire tango tana circonstance ekutanaka nde créaka bombe et créaka ba témoignage. Bitumbo yo longi te ke baba na notamso ko longa bango pe. Il faut ça l'effort pour moboti longa bitumba na yo. Po obunda, po olonga, po pousa na présence nzambe loko liboso, il faut yeba ka koza mwana nzambe. Il faut yeba. Oui, shalom. Bonjour à tous. Peuple dédié, Tikanzambe apambola yo papa maman. Tikanzambe apesa biso makasi lisusu. Nzambe apesi ngana makasi na mokolo lelo tokutana tosangana toyoka tomonana. Il y a des gens bamoni mokolo lelo te, il y a des gens maboko ezo salate, il y a des gens bakoteli bango pa ba criminel, misu babomi bango mais misu bakufi pété. Maintenant, sur la moto, Zamba pesi bomo oyo kufite. Zamba batelinga na yo asali biso tozala parmi ba vivants. Azo mérité to kumisi, azo mérité to sanjola ye. Na moment nyonso malgré ma beto malamu ekokomela yo, to bosanaka ya koloba na Nzambe m'excité. Alinesa yo obotama na famille ya bien. Ezana ba famille mosusu mwana botami. Abotama papa Rosie Christian, maman Rosie Christienne, me dit bana babotami na famille à mabe. Payé pas komi mutu mabe. Mais misusu babotami na ba famille à bongo mais nzamba salike abima bien. Alléluia. Nzambe na biso za monene na mona baba abali baba mais baboti mwana lobaka. Koka boti mwana tambolaka. Avec la moni mwana zo aboti mwana zo monde. Mais déjà ba merveille ya Nzambe. Yangwana na moment o na benda conscience yangana yo. Okanga miso esike zo miolo ba Seigneur merci. Na yebi osalaki yango na tongo, na yebi osalaki yango na midi, na yebi osalaki yango na pokwa. Avant là lo salaki yango, mais na moment zo landanga olobaka Seigneur merci. Olongisi nga na bitumba, olongisi nga na ba makambo na yebite. Seigneur totiki pe moment na sia loboko na yo. Merci Seigneur Dieu pour battre les biso sungi biso komisi biso na moment o. Et pesa melaki batonyo sokola la mekola mukate. Et pesa melaki batonyo sokola muka même kokoma na moment o bakomi angote. Mais o batelinga o pesinga makasi na mon frère ma sœur oazulandanga. Nous te disons merci dans le nom de Jésus. De tolobi amen. Tikanzamba pambola yo. Tikanzamba sunga yo. Apeso makasi a fortifié yo na moment na situation na temps oyozali. Alléluia. Oui, bonjour à tous. Ezeabiso le berger Obed Bizila, moko église la maison du potier. Oyezana commune à Matete na quartier Kwenge numéro 36 bis. Et Kambami na notre père mon père spirituel, le révérend Benjamin Diondo Wanseng. Napesi papa maman mbote, napesi ndeko Zolandanga mbote. Pourquoi pas sur notre chaîne EHP Media, na bakambi nyonso ya notre chaîne. Oui, bien aimé, naye to partager sur connaissance moko eza na Bible. Na lombango kofungola la Bible na yo na livre ya Esther chapitre 4. Dans ce le verset 1. La Bible dit, Mardochée ayant pris tout ce qui... Mardochée ayant pris tout ce qui s'est passé, déchira ses vêtements, se couvrir de cendres, puis il alla au milieu de la ville en poussant avec force des cris amers. Alléluia. Il dit, Mardochée ayoki quelque chose à comprendre makambo moko ezoleka nesalié apasula bilamba pe abima alata putulu bedi alati sac pe abima banda ko ganga tomba le bela cri zamer eza mongongo ya bololo azolela na pasi na mutema
Chiko problème nangeza nini o Mardoché ayokaki. Nini epusaki ya ganga. Na yebi histoire au malam. Il y avait un homme dans le nom de Aman. À Téléma qui pourra détruire Israël. Il y avait un homme dans le nom de Aman. À Téléma qui pourra bomber Israël. À détruire Bango. Pourquoi? Pour Mardoché. Abandé ko gumba melaete. Na linesa mutumoko. Tango ko boya gumba mela position. To baloi ya diable. Peu importe nyonso babongisa pona yo yebake ko simba yote nzamba olongi sokaka et faire penser ngana histoire à Shadrach, Meshach, Abednego. Un roi a s'opposé à tes statues. Alobi o ko gumba me la statue ote to ko brûler to ko tumbaye ba ko matisa fourner 7 fois. Mais bateau ba gumba me la eke côté. La Bible dit Shadrach, Meshach et Abednego babwaki bango na kati ya moto. Na linesa mutu moko soko zoleka na moto okozika te. Na linesa mutu moko soko zoleka na tentation na épreuve yebaka ekoboma yo te. Eza nzelo nzambe olekisa yo po bato ba témoigner ki ozalaka na nzambe. Amana telemi bazo benge na Bible sotangi na chapitre 2. Balobi ennemi des Juifs ou ennemi de Dieu. Aman a telemi na force makasi. Nde sali Mardoché ganga pasola bilamba. Mardoché komi pene ya ndako ya roi. Tango komi wana Esther ba ebisi etala moto bozalaka na ye mingi. Alati putulu. Esther a supporté angote. Reine Esther a tindi bapia Mardoché bilamba na chapitre na verset 5. Tango bakomi bapia Mardoché bilamba Mardoché bina olata bilambo te na lingo comprendre message pe au prier. Na lina sa moto moko lisusu yebaka na be héritage okotikela bana na yo tikela bango Yesu. Dede tikela bango mbongo tikela bango bolamu tikela bango héritage ya malamu mais kotikela bango komba na yo te. Alléluia. Il faut éviter que la bana no combat na yo. Il faut la malamu oyo longa te il faut longango de vivant. Sinon te bakoko no ba obikango. Bitumba ya Mardoché na Amana nzoka nde bango ba yokutango ka eza bitumba ezala déjà. Eza makambo ezala déjà ezali sama déjà. Mais après ba cercle Mardoché yo obikango. Alléluia. Mardoché, tant Esther a eu un message, elle est Mardoché beaucoup là. Pourquoi? La Bible commence par Mardoché ayant pris tout ce qui s'est passé. Mais dit Mardoché a yebi makambo e bande koleka makambo ngo ezakine. Tango Mardoché a révélé na roi ke bande ba bomé. Balongoli benik ya kala. Batie mutu moko kombone zaki Aman. Mais Aman a comme un pouvoir à cause de Mardoché a révélé qui secret par roi. Na ina sa mutu moko belamu ko sala o sala kanzamba bosa na ngote. Tam sozo le kana momo zolo ba a nzamba tikinga. Bolamu na nga pe na sala ke pamba non. Na ina so aza il est le Dieu des temps et des circonstances. Tango mosusu temps ekoki mais circonstances nan ekoki te. Alléluia. Veut dire, tango tana circonstance écoutanaka, ne créaka bombe, et créaka ba témoignage, et créaka makambo bato bako ndimate. Mardoché asali bolamu, et bomba manango. Nanzela Mardoché nde sali balongoli bato wana, bayo tia Aman. Or bayo tia ennemi ya ba juif. Tala, tika bato musuba mata ba dondwa na trône wana. Bango bakansi ba yepo ba nuire yo. Mais yebaka ba yepo yo longa bango. Ba mati ba tombwa mapo ba oze l'échec na bango. Okoka mamutu asalanga mabe koma komi boye. Ayo salanga lisusu non. Nzamba tike wana po orgueil ne mata po akitisa isiko. Aman tango akomi na place wana, Aman akomo luka lokumu. Lue pesama, il faut batu nyonso ba gumba melaye. Mais or Mardoché ko gumba mela mante pourquoi un Aman
aza moko oyo po azwa pouvoir Mardoché nde moto arevelaki. Mais Dédé oyo eza trop profond ebombami na kati. Aman aza descendant ya roi Agag. Alléluia. Moto akotanga na 1 Samuel chapitre 15 na ba verset asuka nde ko comprendre roi Agag. Aza moko ya mokitani ya roi wana. Pourquoi na oloba bongo? Yango na esi moto moko koluka to tikela mubana no héritage ya bitumba na yo. Bayo bundango. Bitumbo yo longi te ke babana no tamso ko longa bango pe. Il faut ça l'effort pour moboti longa bitumba na yo. Po bana no pe bako longa ya bango. Sinon te bako kutana bitumba na yo na bango moko et troubler bango. Comme Mardoché ayo kutana na bitumba oyo papa na bango atika. Or soko landi histoire oyo ba révéla identité ya tribu ya Esther te. Alléluia. Or Esther azala benjamite. Or Mardoché azala benjamite. Kendo vérifier tom su ba ebiso yango te. Pourquoi bazala ba benjamite? Bibi bazala bano ba bibi na peuple ya Benjamin, na tribu ya Benjamin. Nzokande na sima soko ozongo bandi otanga na 1 Samuel chapitre 15. Okokuta Nzambe azoyebisa na dotanga 1 Samuel chapitre 15. Nzambe azoloba na prophète na ye abikende koyebisa roi Saoul. Kende koyebisa ye ke akende a combattre Amalek. Or roi Agag aza moko ya ba descendant ya Amalek. Or Amalek ba Amalecite baza peuple o bazala be ennemi ya Nzambe. Donc no molo to zonga to comprendre place ikombe uta ti oyo comprendre yo comme tina ta ya Esther. 1 Samuel chapitre 15 le verset 1 la Bible dit Samuel dit à Saoul c'est moi tendre roi, pardon, c'est moi que l'Éternel a envoyé pour toindre roi sur son peuple Israël. Écoutez donc ce que dit l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel des armées. Je me souviens de ce qu'Amalek fit à sa sortie d'Égypte. Alléluia. Royauté échangée quand? Royauté aux Zaki na tribu à Benjamin. À cause il y a désobéissance à Saoul et ça li ke ba longolé na bokonzi. Onga na bi présidence nde ba changeaka. Oka mungwande mu Congo akoko mape président. Mais royauté changeaka te. Mais à cause de désobéissance na ye abateli roi désobéir na Nzambe royauté ke na tribu ya Juda. Aux Zaki na tribu ya Benjamin. Mais ce qui m'étonne eza na combat o etikalaki. Mais na bandi kotuna pourquoi Nzambe atindaki baboma Israël? Pardon, pourquoi Nzambe atindaki baboma Amalecite? Amalek akufa mboka mobimbo. Alléluia. Yaona lobi eza na ba combat musu ebanda kala. Mais na lina ebisa pe mutu moko mwana moko. Soki baboti no batikela o combat. Yebaka na ane oyo. Yo il faut longa combat baboti no. Yo il faut longa ba combat o batike la bino. Exode chapitre 17, le verset 8. La Bible dit Amalek vint combattre Israël à Rephidim. Alors Moïse dit à Josué, choisis-nous des hommes, sors et combat Amalek. Demain, je me tiendrai sur le sommet de la colline, la verge de Dieu dans ma main. Josué fit ce que lui avait dit Moïse pour combattre Amalek. Et Moïse, Aaron et Hur montèrent au sommet de la colline. Lorsque Moïse éleva sa main, Israël était le plus fort. Et lorsqu'il baissait sa main, Amalek était le plus fort. Alléluia. Awanaye sur les combats spirituels. Ce qui m'étonne, Aweza tango Israël abandai kobima.
on a besoin makambo e salama. Mardoché bayo bunda komba oyo bakoko na bango babundaka. Menzamba lakaka ke akoboma Amalek ako effacer bango. Bautika laka lisute yeso tangi Exode 17 jusqu'à 16, 8 à 16. Ndo okuta message oyo. Ce qui m'étonne est tango Moïse amoni Amalek otake bango pour Israël tia banda ko bimazaki na force te. Azaki na mbelite, azaki na lote bon bando kende po ba ke ko adorer. Mais Amalek ayo kale bango. Amalek ayo bundisa bango ye na armée na ye. Ne Moïse alobi na Josué kende bunda. Mais ngana o matangomba. La Bible me dit tango Moïse a tomboli maboko Israël a olonga. Tango abandi ko lemba maboko Israël abandi opola Amalek azolonga. Nde sali Aaron pe ir baye batie libanga na maboko wa Moïse nde batomboli maboko netika libela nde salaki ke Israël alonga. Nde na sima nango écoutez. On a le besoin babitumba mususu ya. La Bible dit Moïse bâtit na 15. Moïse bâtit un autel et lui donna pour nom Éternel ma bannière. Il dit parce que la main a été élevée sur le trône de l'Éternel. Il y aura guerre de l'Éternel contre Amalek de génération à génération. Amen. Si au moins la histoire Esther, combat Esther, combat ya Mardoché na Aman, eza ebanda source nango eza awa. Yango soko yebi siko utate, keba ne sika okende ezala compliqué pona yo. Yango to obima biso bana okuta combat, okuta makambo boy, otala maladie moko boy ya famille, bato muto ntela belango ekitati epanani ti epanani. Il faut le vérifier uta wapi. Alléluia. Nzokande Amalek akalaka Israël na sorti na bango na obima en Égypte. Or Israël a un peuple choisi par Dieu. Et ce peuple ya Nzambe veut dire Amalek pour Nzambe atalaki Amalek akale Israël ta kalendenga. Alléluia. Nzambe tangwaye ko se souvenir na makambo alobi na ko exterminer na mabele o Amalek. Alléluia. Pourquoi akalaki Israël? Veut dire eloko lekelinga Amalek a bunda physiquement. Josué pas au bunda contre bango, mais on est au salama bitumbane bunda physiquement tezaki bi combat spirituel muta banda au bunda ngweza Moïse. Maboko wa Moïse. Prière na yo ekolongi sa famille non. Yango omona tango lembaka na vie de prière ba kombe ya kamakasi. Ba complication ya kamakasi. Omona na musala no balongoli yo, balongoli lekino, balongoli ndekono, eza po yo Nzamba benga yo zala mutu alo sambo. So aussi longtemps yozo lembisa maboko comme Moïse, Joshua olonga te, ba comme olonga bango. Aussi longtemps yo tambola lisu bien na présence en Nzambe te, bana no ba comme kolonga ma. Alléluia. Yo il faut longa kaka na prière. Bébé, pourquoi Nzambe alobaki ke na koboma Amalek ba otika la te l'autre côté? Na linesa moto moko Galata ola tiabiso na combat spirituel. Ndenge ni tozala na parole, ndenge ni tozala na casque du sali, ndenge ni tozala na épée. Bebi ba armure ya combat spirituel nyonso ba pesa biso ezala devant, ezala na simate. Eloko epesa Nzambe kanda akota makambo abundisa Amalek a exterminer bango eza po Amalek aya kotake Israël na sima. Na line biso benemi nyonso babando yelo na ndenga sima babando zala combattu par ton Dieu. Au comprendre te. Bitumba nyonso babando lukelo soke yeka na ndenga sima yo obunda te Nzambe muto obundelo. C'est pourquoi Nzambe aloba non o babundisi bionte babundisi ngai. Tango Moïse a tomboli maboko balongi alobi te bitumbe ko continuer. C'est pourquoi Nzamba eko se souvenir na makambo Amalek a salaki. Aye na 1 Samuel chapitre 15. Aye ko poser ka o pa peuple moko ya Benjamin. Et pas roi Saoul. Nzamba lobi encore yo za roi. Kende boma Amalek po boma ki peuple na aye ko bundisa peuple na ngana sorti na bango.
So roi il faut exécuter, il y a comme kuna moni banyama mafuta, amoni banyama bien, abateli banyama o nzamba lobaka boma nyonso. Na linesa mutu moko nzamba linga ko obéissance que le sacrifice. Alléluia. Tango désobéir, nzamba talité combat o batu ba osili sangoka il faut bazala ba batu a tribu ya Benjamin. Nde na ebisi yo Mardocha za peuple ya Benjamin. Yango na esi papa moko kotikela bana no héritage ya bitumba no te. Maman kotikela bana no héritage ya bitumba no te. Jeune yeba kotikela bana no héritage ya bitumba no te. Oroboto kokola. Makambo osala keba bana no bakoye hérité yango. Il faut tango za lelo oluko longa ba bitumba no nyonso. Otozana maladi moko boye papa zala nango mama zala nango yango yeli pe koko na biso yango yeli bana nanga yango na moni yango non il faut boya makambo wana. Alléluia. Nde yo sala biso na livre ya Esther place totangi. To babi Mardoché ayant pris Mardoché tango yo qui a comprendre le bi non. Alongoli bilamba apakoli putulu vedi Mardoché alinga la nzambe Seigneur combat o eza ya yo. Alléluia. Eza na bitumba mususu yo muto obundango meza bitumba mususu eza nzambe il faut abundango. Pourquoi bitumbo ebandeli nango nzambe muto abandaki yango Moïse akendaki asalaki forme ya abandon tie maboko. Abi Seigneur bunda bitumbo. Biso to bimi to amakasi te na leisa muto moko zonga simatika nzamba bunda bitumbano. Zonga simatikela nzamba bunda bitumbano elongeza. Soki yo moko yo bunda yango okokate. Yango Mardoché tango a comprendre le bi non bitumbo eza yangate. Pourquoi? Aman aza ennemi ya Nzambe. Or, pourquoi babenga ennemi ya Nzambe? Tona bandi ko vérifier na comprendre une chose. Israël aza peuple Nzamba ponaki pour Messie abima. Sikoyo Aman tango a vérifier ba bisie Mardoché boyo gumba melo. Alukaye ba Mardoché bimi na tribunini tangango na Esther D. Tango ba yebisi pays oyo to famille à Mardoché aza israélite ne amana ki osola na roi aluki a détruire peuple mobimba a détruire Israël mobimba. Pourquoi? Eza combat spirituel. Combat spirituel. Eza mutayaka a détruire o eza kakati ya mutu. Vedi amana zaki lo kwa diable. Vedi aye po détruire Messia botamate. Abike na tribu oyo, na peuple oyo, eloko malamu ebima il faut na détruire. Or, oyo nzamba tia kati no ba otikala ko détruire yango te. Yango yo il faut pousser na pembe na nzamba. Ayebisi roi lobi na opeso ba mbongo. Mais tout bon ma peuple oyo, roi pas accepter péché à non, à sceller. Mais ce qui m'étonne, exactement Esther à comprendre le combat. Esther a si Mardoché lobi, ngana ko gêné pendant 3 jours. Alléluia. Dans l'inessa mutu moko, il y avait un Esther qui est notre Seigneur Jésus. A koufa pendant 3 jours. Pendant 3 jours à longelangana. Pendant 3 jours, à botola pouvoir moko papi abiso. La Bible dit après 3 jours il y a prière, il y a Esther. Nde sali Esther à kota nanda kwa roi. Écoutez ce que dit la Bible. Esther chapitre 5, le verset 1. Le 3e jour, Esther s'est mis ses vêtements royaux, se présentant dans la cour intérieure de la maison du roi. Devant la maison du roi, le roi était assis sur son trône royal. Alléluia. Dans la maison royale, en face de l'entrée de la maison. Lorsque le roi vit la reine Esther debout dans la cour, elle trouva grâce aux yeux du roi. Alléluia. Ce qui m'étonne est le Esther fakala ta robe ya royauté. Naline sa mutu moko. Po obunda, po olonga, po pousa na présence nzambe loko liboso, il faut yeba koza mwana nzambe. Il faut yeba koza église, il faut yeba koza
moko ya nzambe. Esther tango alati robe wana ko oh mais nga nazaka reine nazaka pona roi bebi loué ko bomanga te bato ba bomanga te soki Mardoché oyo aujourd'hui azo représenter diable oyo akenda ko funda Job azo autorité pe pouvoir accès ya otaliboso nzambe boni nga nza plus que ye mwasi ya mutu na camarade to connaissance ya mutu wana baza deux personnes différentes baza na faveur mon côté liboso mobali. Alléluia. Na dina bisa oyo zaka mwasi to mwana ya nzambe yango Esther tango akoma roi bise ata royauté nanga na pesa yo na dina sa moto moko 3 jours ya combat 3 jours ya prière Esther ezola kisa poto poussa na poto longa bitumba il faut to longola corps âme esprit to kota na présence ya nzambe to benga ye akota bitumba na biso. Non, et ça me moko prier le Seigneur combat ceux qui me combattent. Seigneur bundisa ba o bazo bundisa ngai. Elonge ezali mama tikela bana nzambe, héritage otikela bana yango wana. Tika nzamba pambolo. Message nangeza ki wana non sepela o matisa vie de prière. Olonga binemi o bana no bakoko o baboti no bakoko olonga te. Okangi misu. Seigneur Dieu tika message o ekota na mitema batu pe vendre. Seigneur sala quelque chose. O vie de prière nezaki ya kolemba tombo la vie de prière ne. Na telemeli o nyos tueze diable. Dans le nom puissant de Jésus. Ndetolobi amen. Que Dieu nous bénisse. Isaiah biso le berger Obed Wizila. Moko église la maison du potier. Sokolingo benga biso benga so ezana makambo partager aux un problème. Bitumbe telemela ki makambo ezo lekela yo toza awa pona biso poto seilanzam. Notre numéro de WhatsApp ou appel plus 243 89 44 67 927 plus 243 89 44 67 927. Na pesi biso nyonso mbote, pourquoi pas notre pasteur Timothée, mon berger Zola, Zamba pambola biso berger Koupa, na famille nangai, ba condoléances, que Dieu nous bénisse. Amen. Bye bye.